Saïd by the Cyberbank, 136e conduite. Amen. Église, liloba na Nzambe, amour de Dieu, amour du prochain. Nzambe na bomoi Tata, nzasa lola mpe na se, matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no mpe na boboto no. Yawe Nzambe na bomoi, tozali kosenga epai otondisa mayele mpe boyebi ya likolo kati na moko na moko, eza na forcing te, mais na bolingo no mpe na boboto no. Libota balingi liloba no, lelako na, kasi pratique, préservation, œuvre nango, soutien nango total nde emonisama kati na moko na moko, mpo obatela mpe moko na moko, mpo osunga moko na moko na bolingo mpe na boboto no. Yawe Nzambe Tata, mayele ya likolo efuluka moka kati na bango, parce que libota bazali kotambola tâtonnement, kasi tâtonnement elongwa, ouverture du cœur, soutien total ezalisama kati na moko na moko mpo na lingomba na bango. Lilako kotinda ya bule, mai oyo ya bomoi oyo moto azomela mpe ezopesa bomoi ya seko, bayeba kobatela yango. Limbisa biso, toabata masumu Tata. Ignorance ezokweyisa bapona bino, kasi baza bapona bino, kotika bango monguna adomine sur bango te, kasi mayele ya likolo efuluka kati na bango. Tika ete bolingo Tata, Mwana, Molimo Santu ika na likolo, ikana mpe kati na bango, esalela bango, esunga bango, ebatela moko na moko, eza bafrère, eza basœur, eza bilenge nyonso bazingama na nguya na yo. Mokano Tata ekokisama kati ya libota na nkombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya Molimo Santu, libelibelaki no bongo na seko. Amen.